Toza reconnaissant epai na yo nzambe ya makoki nyonso kona biso Yesu Kristo ya Nazareth. Tika kembo lokumu ezonga epai na yo. Shalom peuple de Dieu, shalom bana nzambe nyonso, shalom ba ndeko nyonso ona sepela kobenga bino bandimi ya bere. Bato boveaka na bekriti tango topesaka makomi mpona koverifie soki oyo tozoloba eza vraiment oyo ezouta na kati ya matangi oyo tozotangela bino to makomi oyo tozoyebisa bino. Tika nzambe alola apambola bino. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est toujours moi votre humble serviteur et missionnaire Kossi les jeunes lions. Et la Bible nous recommande avant toute chose tout ça là le sambo. Voilà la raison pour laquelle nous avons position tout sambela. Pour nous kotika moment où nous to banda enseignement na biso na maboko nzambe to sambeli. Seigneur Dieu de gloire et de grâce, tout ton Dieu Jésus Christ de Nazareth, nzambe ya makoki. Merci na bolingo ezanga suka. Merci na bolamu na yo oyo ezotika biso te. Merci kolona biso Yesu Christ de Nazareth pour na bolingo na yo oyo eleki nyonso. Tu nous as sélectionné parmi les vivants, Seigneur. Yo do sepe kolo to koma vendredi ya liboso ya mois ya décembre. Seigneur, tika lokumu ezonga epai na yo. Oyo eza dernier mois ya année 2021. Kolo vendredi oyo kotikala susu kozala te nzambe. Vendredi nzambe ya le 3 décembre ekotikala susu kozala te. Voilà la raison pour laquelle tozotonda yo tozokomisa kombo na yo tombwama likolo na makambo nyonso ozala nzambe kamba biso tika malakisi oyo ezosika na mitema na biso na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth oyo aza mpe mobikisi na biso nde tosambeli mpe tolobi amen. Ok, amen. Nzambe alola pambola biso. Merci bandeko nyonso bozopartage maloba na nzambe oyo tozoteya. Merci na bandeko nyonso boza kosabone na bachaîne na biso nzambe alola apambola bino. C'est toujours moi votre humble serviteur, le missionnaire Kossi les jeunes lions, comme déclare la Bible dans le livre de Osée chapitre 4 verset 6. La Bible dit ceci: mon peuple périt par manque de connaissance. Voilà la raison pour laquelle toujours nous avons boyé bikota epai na nzambe, car il est écrit ajoutant à votre foi la connaissance. Bien-aimé kondi meza malamu, tous en aposa kondi manakata ba vina biso, avoir la connaissance aussi c'est mieux. Okoye kozala kondima soza na connaissance ite okosala la foi na bien te, mais okoye kozala na foi soki poza na connaissance okomona na foi na connaissance et que kodi makamwa minene na kati ya vie na yo. Tika nzamba lola azolo kumu, je suis reconnaissant na nzambe tato asilosenenga paramba vivant oya ndimi na kote lisusu vendredi ya mois, premier vendredi ya mois ya décembre nzamba lola azolo kumu. Très reconnaissant mon père spirituel l'apôtre Thierry Kiasala, papa oya botanga na molimo na kozalaka toujours reconnaissant. Et pas ya papa nangai apporte Thierry Kiasala, pe merci na bato nyonso oyo bozo soutenir ngai de près ou de loin nzamba lola akanisa bino. Bien-aimé tozo koba na cinéma auto bandaki auto zo blessi la délivrance ezali grand thème to blessi la délivrance bon tozo touchaka ba point ndambu to baki délivrance ezali effet o ezali kononga effet o ezali négatif ko ken effet o ezali positif. Il y a une délivrance sur tous les plans, sur tous les domaines, il y a via moto. Délivrance, dans ma définition, c'est le dictionnaire, ma beza action pour délivrer, le côté pour délivrer moto. Talatina, ou tozana pour ça, il y a délivrance. Et chaque fois, tozo ba été délivrance, c'est un besoin moko absolu, ou esengé na biso ba na nzambe, to lukakango, tango nyonso na kati ya ba vi na biso, parce que tozana pour ça, il y a délivrance. Na lobaki délivrance ekipaka te o musel na nzambe o bana nzambe biso nyonso toza censé ya koluka délivrance ezala bana nzambe ezala bassin na nzambe toza ko se retrouver na domaine oyo tozolukilaka délivrance na kati ba vie na biso. Moto azali na posa délivrance te na mokili o azali ka moto moko na sia mabele ezalaki Yesu Kristo ya Nazareth ye ka moto azali na posa délivrance te biso nyonso totikali lokola bato toza na posa délivrance. Pourquoi? Parce que ba vie na biso eza na ba réalité auto kutana nango et na kati ya makambo to lobelaki to pesaka vexé oyo Yesu azo pesa discours programme na ye na mokanda na Luc. Yesu abiki l'esprit de l'Éternel est sur moi parce qu'il m'a un pour annoncer la bonne nouvelle, pour guérir ceux qui sont des cœurs brisés et pour délivrer les captifs, pour proclamer une année de grâce. To moni Yesu na discours programme na ye alakisaki biso délivrance eza besoin oyo esengeli to luka tango nyonso na kati ya ba vie na biso. Voilà raison pour laquelle tozo luka délivrance pe to ko continuer ka luka délivrance aussi longtemps to kufite to ko luka ka délivrance. Et to baki la vraie délivrance fait simba biteni misato, fait simba âme à moto, fait simba corps à moto, fait simba esprit à moto, parce que l'homme est composé de trois parties. Ndenge tote kolobela
à l'homme, tous un corps, âme, paix, esprit, et biteni o misato nde subir ba conséquences, ya ba influence ya mokili, biteni o misato nde subir conséquences, ya makambo o ezokomela biso kati na vie. Voilà la raison pour laquelle tous a censé ya koluka délivrance na ba forme nango nyonso. Nzambe alola apambola biso, nzambe alola akanisa moto nyonso oyo azo kondima makambo oyo azo ndimete délivrance eza besoin oyo azo koluka. Nzambe alola kanisa bato nyonso bazo benga pona koloba ete tosungana na mabondeli to tosunga wana mabondeli. Nzambe akanisa bino. Tobandaki kolobela si la naissance o tozaki parmi ba sous-thème moko si la naissance. Tobaki naissance ezali moment oyo mama zo pesa vie epai na motu to epai na mwana, e na kati ya naissance eza ba réalité oyo se pasaka na kati ya naissance. Na kati ya naissance bakoki ko déterminer vie ya motu na mabele, to comme na kati ya naissance bakoki ko enterrer vie ya motu neka motu abotami sanka yeba likambo motu a tombé victime. Bien tobaki que l'homme est image de Dieu, mais a tombé victime ya Satana. Mais pour ça nzambe ezate qui est tombé victime ya Satana. Voilà la raison pour laquelle ton nzamba sali mokila place qui Adam et Ève na kati ya jardin a pesaki asaki ba condition nyonso a renisaki ba condition nyonso afin que Adam et Ève bazala batu oyo bako vivre na vie moko abondance pe na kati ya paix, na kati ya paix. Mais diable qui ko détruit image o nzambe apesaki mutu parce que nzambe abi que faisons l'homme à notre ressemblance et faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Mutu o nzambe asaki na image na pe na ressemblance na ye, un jour azalaki détruit à cause ya péché. Péché ezoya ko détruit ou ezali destin moto par rapport à o nzamba yebisa moto. Voilà la raison pour laquelle Seigneur na biso to sala ngele to keba makasi. Pourquoi? Parce que le diable qui est notre adversaire azo tika biso te, azo rôder pene na biso ndenge impère lobi pona ko luka ko dévorer biso, pona ko luka ko sala biso mabe. Talatine Seigneur na biso to zwa boyebi. Car la Bible dit ceci, les peuples de Dieu sont délivrés par la connaissance. Tout ça na posa vraiment la connaissance. Na kati ya naissance na betaki lisolo nazwaki vexe na bayi ke Yesu abotami ba mange baye ko rendre ye visite, baye ko luka Yesu ba mange bazaki bato na soloka, ba mange bazaki bato o basala étude ya kotanga ba astre, bazaki bato bande ko yeba ba signe. Même na mukili na biso leto zomona bato mususu soko pesi loboko no atali ayebishi yo ke oza mutabo oza muta chance ba vanya lelo ba changer ba forme misusu ba ye lokola ba prophète misusu ba ye lokola ba prophétesse ko bosa na te na kata mateya oto te yaki to lobaki pe la fois passée to lobaki likambo na Actes chapitre 16 verset 7 to tesa histoire ya mwasi wa bengi la pitoyenne mwasi oyo abandaki ko sakola na part ya bato mabe parce que ba intronisaki force na ye force mo kati na ye. Bien aimé dans le Seigneur, c'est très important ya kuluka koyeba parce que na kati ya naissance oto zolobela ezala makambo. Yesu baye ko rendre visite pa ba mange, mais ba mange ba ko sala Yesu eloko mote. Pourquoi? Parce que Yesu Kristo na Nazareth aza mokondi ya ba kondi nyonso. Tangelanga ba kombo ba roi, tangelanga ba kombo ba kondi, tangelanga ba stricti ya mokili on. Tangelanga bato basali ba impact na mokili or. Mais na koyebisa yo, il y a un Dieu qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth, celui qui est le roi des rois, le Seigneur de toute la terre, azo contrôler mokili mobimba. Univers est simbami na maboko na ye, ye naza na makoki nyonso. Voilà la raison pour laquelle na sepela ko benga ye nzambe ya makoki nyonso parce que en Jésus-Christ de Nazareth, possibilité pe makoki nyonso efandi kati na bomoi na ye. Peuple de Dieu, nzamba lola pambola biso. Na bandaki kolobela si la naissance enabaki na ko beta lisolo ya ndeko moko boye. Pendant temps ya naissance makamuni ne se pasaka. Mais nalingaki to comprendre sous-thème lelo eza na sous-thème lelo ezali moko meza na ba face eza na ba signification et mis sa deux significations. Donc to si la marque. Donc to si la marque. Marque. Marque eza nini o to si koyo. Marque ezali signe o ezali matériel to ezali apprenti o bazotia na eloko pona kolinga koyeba ko identifier eloko to pona eloko wana eservir. Eza signe o bazotia na eloko pona kolinga koyeba eloko pona kolinga eloko wana eservir. Ozala téléphone ozosala biso nyonso tobenga yango ba téléphone portable, mais ba marque nango ekeseni. Ba mususu osala Samsung to osala téléphone songo par rapport ne pas osala ba publicité ya ofele. Donc signe o bati na téléphone yango ndezo lakisa ke eza téléphone songolo eza téléphone pakala. Okoki kolata montre ninga na lati montre boye, mais
Combo ba komi na montre na ngamba monsieur ba komi na montre na hotel mais nyos ça montre ils ont permettre à biso premièrement tout à la R mais ils ont différent ils a que se différencier à partir à combo o ba komi yango na maison tel na maison songolo pakala mais na kata makam oyo mak o tozolo bela tant bato musu bazo botama bazo tomber victime ya diable à travers ba marque o ba tia bango or moi nazali pamboli moi naza bénédiction côté pas na nzambe ko na tsama mukanda na Psaume 127 verset 3. Psaume 127 verset 3, qu'est-ce que la Bible déclare? Natangi na kombo na Yesu Kristo. Bible voici des fils sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles et une récompense. Balobi, voici deux fils sont un héritage, le fruit des entrailles et une récompense. Babi tala naboye, bana bazali héritage o nzamba zo pesa, pe bazali mbuma ya mutsopo ya moto o nzamba zo récompenser epai na moto. Donc tozo mona déjà awa na pensée ya nzambe mwana zali héritage o nzamba zo pesa na bapara pe azali mbuma ya mutsopo ya moto o nzamba récompenser epai na moto. Donc moto ozo récompense na ye pa ya nzambe na nzela ko pesa ye mwana. Cela veut dire quoi? Moto aza sacré, l'homme est sacré. Bien aimé, valeur ya mwana na yo okoko kokisa ye na loko moko te to valeur na yo moko mama papa ozolandanga bakoki kokokisa na loko moko te. Pourquoi? Parce que moto aza sacré. Oyo nyonso tozomona ba immeuble etongami na mokili moto mutatongaki yango. Cela veut dire mukolo moko te immeuble kotonga mutu mais moto aza na makoki ya kotonga immeuble. Voilà raison pour laquelle moto aza sacré. Pourquoi? Parce que nzambe ye moko azopesa héritage. Donc moi nazali sangoli o nzamba apesi epai na moto pe azali mbuma ya mutsopo ya moto. Voilà tikana sakole epai na moto moko o nanu asimbi bana tini moto moko azosambela ta mulayi maternité nano efungama ti na sakole na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Nzamba lola apesa yo fruit ya bantraille na yo eza récompense ya kopesa yo a visiter yo. So oza na problème ya kobota ndima nzamba aza capable na ba période ozalaki normal okanga zemi na décembre oyo eza année ya mois ya suka ya nene nzamba aza capable de visiter yo. Lelo eza vendredi mokolo o Yesu Kristo na Nazareth akufaki selon calendrier o to selaka. Alléluia. Akufa na problème na stérilité pour que a visiter yo avant année o sila yo banada ba malaise o banata zemi ba semaine yo banata zemi na janvier des années ko sata un mois nazo déclarer pour na mutu mo son dima quelque chose dans temps ba période na yo te aux en temps ovulation te je crois à un Dieu tout puissant. Il est capable de faire makambo parce que la Bible dit ceci, le temps des miracles n'est pas passé et n'est pas fini. Il est capable de visiter mon la visiteur Pierre après ça il rendez-vous te Pierre na kata boloko azaki ya kokanga masanka yeba nzamba inga visiter ye apesaka ye rendez-vous te Pierre asudukaka boye aza visiter mokola visitaka Marie pour que annoncer que kozwa zemi apesaka Marie rendez-vous te nzambe to sambela kaza nzambe ba surprise inattendu ba surprise za agréable ko ko visiter sa rendez-vous yo mamozo tumisama na problème bana parce que Bible ebisinga bana bazali héritage nzamba so pesa pa na bato pe bazali fruit ya bantraille ya mutsopo moto o nzamba zo récompenser pa na moto soki na nzamba récompenser yo te na nzela mwana parce que le temps on a 5 ans 10 ans 15 ans nazana ba témoignage ya bato to yebi bato o basaka ba 12 ans na Bible te na mboka na biso Congo to mona bango ba visita bango nzamba visitaka mama Kati après 12 ans mariage abota raté un jour to semble na kata retraite ya groupe le bon samaritain nzamba pesinga message ko yebise ki mama Kati sambela ko sambela so pona mona te possible de nzamba peso mona bandaka ko komisa nzambe e makamone ko kisama lelo bébé destiné à botama nzamba pambola yo apesa yo peninga pesaka mama Kati. Bible bi mwana zali héritage o nzamba apesa pa na moto pe aza fruit ya bantraille ya moto o nzamba récompenser pa na moto oza na trois nzambe pe a récompenser yo. Tozomona déjà mwana zali pamboli. Voilà la raison pour laquelle diable azo luka vie ya bana pona ko luka ko détruire bango. Pourquoi? Parce que baza héritage o nzamba apesa moto ya mibale bazali fruit ya bantraille ya moto et ya misate bazali récompense o nzamba récompenser moto. Et diable est en comprendre que moi nazali pamboli ko te pa na nzambe, le diable soit zo luka ko détruire vie ya bana. Voilà la raison pour laquelle na kata naissance makambo esalama.
Vendredi passé, na manière combien de solo ya mwana moko parce que je suis moniteur de l'école de dimanche, ça fait 21 ans banda nazala moniteur école de dimanche. Bien aimé dans le Seigneur, na yambi mwana moko école de dimanche, na kati ya retraite tozosambela, na bandi kosambela mpona mwana na nzambe andi korevelinga makambo oyo esepasa na kati ya vie ya mwana na. Ezaki un peu bizarre, fallait naluka kolinga koyeba mpona yeba ogiste c'est quoi. Na biolo namona bapara mwana oyo. Nzambe akoki korevelo makambo nyonso soki asepeli. Deutéronome chapitre 28 verset 28, Bible elobi ke kambo ebomami plutôt eza mpona Nzambe oyo eza révélé eza mpona biso mpe mpona bana na biso afin que tozwa connaissance mpona libela na libela. Il y a des choses oyo faut pas ramuter salama. Makambo su Nzambe akoki korevelo nyonso histoire ya vie ya moto, mais makambo su faut tuna nini sepasaki. Bien aimé nalukaki nake kotuna. Un jour pe na Bible Yesu amelaki mwana moko aneko koya maladie oyo tobengaka ya ndeke. Bible bi Yesu atuni ba parents mwana oyo makambo esali mitani bapesaki Yesu batan. Na kei koluka ba parents bana oyo na tuni bango bayebisi ngai ke tango mwana na bango abotamaki batalaki ye mutu pe batalaki ye gorge nito bakingodi ngodi batalaki ye yango. Mwana sufaka na kolela, mwana sufaka na kolela. Aisalamaki babi bamema ye pai na mama moko akende kokanga ye mutu pe akanga ye kingodi ngodi. Oh bien-aimé, les peuples les deux sont détruits par manque de connaissance. Mutu azana connaissance le banzambe. Ata soki salami batali mwana mutu entre guillemets. Bien-aimé, prière est capable de kokanga mutu o batali mwana. Mais mutu azana kati ya connaissance te akozala porter na sentiment akosala oyo bato nyonso basalaka. Mama kei na mwana na ye de façon ke bakanga mwana kingodingodo mwana ba mama basalaka liboke moko ba telo ko bando kitaka mai chafu bataka sorti lo mwana mutu po ke kanga mutu mwana seno ndenge esala melaka nde pe to mwana kapa bato mususu. Oh mama wana na place akanga mwana mutu mais ye afongoli ayibi oyo ezalaki etoila mwana edede atie mwana elembo oyo ebande koidentifie mwana yango tobi ke marque ezali eloko oyo eza koidentifie eloko eza signe oyo eza koidentifie eloko matériel tout comme eza apprenti oyo batie kati na moto. Mama kei na mwana entre guillemets bakangi mwana moto mais bayibi mwana oyo ezalaki vertu na ye bayibi mwana oyo ezalaki étoile na ye baipoteke vie ya mwana. Tala mwana oyo azali héritage kote epai na Nzambe, mwana oyo azali fruit ya bantraille ya mama oyo azali récompense oyo Nzambe apesi epai na baboti mais bayibi ye oyo ezalaki héritage Nzambe atiki kati na mwana bayibi ye oyo ezalaki vertu ezalaki kati na mwana. Mwana atikali vide, mwana akomi croquis moko vide oyo eza na eloko te na kati na ye. Na vie ya mwana wana atanga classe moko te oyo amata na mayele na ye. Tellement azo refaire ba école mingi azo doubler ndenge tolobaka azo doubler tellement mingi au mwana balongoli ye na école ba changer ye basali ye bulletin amati classe. Oh mama na azwa nyonso mwana nandi kosola na mwana ayebisi ngai professeur akoki kopesa cours ntango apesa cours na olanda cours nazo comprendre makambo oloba. Mais tant kaka osisa ko atuninga question makambo nyonso ebongi na motu batiki ye vide akomi na perte bayibi ye mémoire sans que azana ba perte mémoire mais eyebanaka panda oyo azali likambo soko otindi ye eloko okei kosombela nga lipa ya kosombela eloko mosusu azosala makambo na sens moko contraire à cause ya motu moko atangaki deja tala mwana oyo atie marque atiki baempreinte na eliko wana mwana pour ke baidentifiaka mwana wana pour ke balongola ye oyo ezali bavaleur Nzambe atiaki kati na ye. Voilà raison pour laquelle nazoba chaque fois mama ndeko mwasi pe mobali faut toveye na naissance ya bana ntango oboti mwana ntango oza na grossesse esenge na oyo chaque fois osalaka ba action de grâce osalaka bave nayebi puissance ya makambo nazoloba nayebi makambo oyo ba action de grâce esama na grossesse tosambela na bato ebele tomona bavie ya bato ebele bazali na bacomplication ya bana mais Nzambe bolingo apesa bango bana malunga. Pourquoi? Parce que à cause ya ba action de grâce oyo basalaki à cause ya kodédier mwana tango mwana botamaka mwana azaka innocent ayebi na ye te mokili azobotama ayebi nete barealité akutana nango soki akwei na maboko na bato mabe mwana tombe victime
tala munde kona biso mwana oyo école de dimanche bayiba ye vertu à cause batalaki ye moto. Nazoyebisa mama moko oza na mwana bebe na maboko, nazoyebisa ndeko moko oza na mwana bebe na maboko, moto nyonso akoya koranda mwana no visite soka ye lokola bamage pokaluka koyiba etola mwana yo pokalinga kohypotheke etola mwana yo na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth nzambe ya makoki nyonso nazodeklare eza nul sans effet. Motu wa mwana na yo gorge ya mwana na yo ezala protégé na sia makila na Yesu Kristo bakoyiba mwana yo étoilité bakoyiba yo moko pe étoilité na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Talatina bapara mingi bato mingi lelo bazo sibi ba conséquences. Ma sœur, mon frère ozolanda ngai, est-ce que na vie na yo mekana kotuna histoire na yo bapara na yo bamemaka yo te baprinte ya bato mingi etikala batia bango bamarke ya ténèbre mbala mosusu mwana belaka wa lokola belaka kibeka fo bazwa bakata ye banzoloko oui bien aimé bakata ko banzoloko makile ebimaka makile ekendaka wapi ezaki offrande esika nyonso makile ezotanga ebendaka malédiction. Voilà raison pour laquelle ndeko bakata banzoloko parce que ozalaki na kibeka ndeko okenda okata banzoloko pourquoi parce que okenda kozwa kisi moko ya bitumba oza na besoin ya délivrance na kati ya vie na yo parce que soko luki délivrance te okovivre vie moko oyo ezali pénible et non paisible okovivre ba complication musu na kati ya vie na yo olinga te okanisa te à cause ya oyo basalaka yo lokola ba cérémonie tant banaye kokata banzoloko bakata banzoloko batia biloko na nzoto na yo biloko wana ezaka nini bato misusu bato bamona mpe ake na ndako ya nganga ake kozwa kisa bitumba ake kozwa eloko moko batombi biloko mpa nganga atombi biloko moko asali te asalisali okosala akotisi na kati ya nzoto mikuwa oyo bakoti na kati ya nzoto esalaka nini na kati ya nzoto no influence nini ezobima na kati ya nzoto na yo. Bien aimé dans le Seigneur, délivrance eza besoin oyo esengeli tolukaka ntango nyonso. Okendaka baseso na ndako ya nganga basalaka oyo bacerémonie bamelisaka oyo mai parce que banaye kobela bamelisaka oyo mai. Okendaka pa mama moko boye na quartier apopolaka yo azwaka mai na sani moko amelisi yo basala oyo bacerémonie emema makambo nini na kati ya vie na yo. Tala vie ya moto eza ekomi en danger à cause ya ba cérémonie batikeli ba printe batie marque moko oyo ezo contrôler bazo baki oyo aza moto na biso à cause ya marque batie kati na yo à cause ya ba printe batiki kati ya vie na yo. Ndeko moko akufa pe asonama azwaka déjà délivrance azalaki ndeko moko na kati église akufa ndeko wana un jour abengi ngai azali na posa nanga tosali programme tokisambela azoyebisa nga à cause ya kobelabela na ye koko na bango amemaka ye na mai ya njili kota ya 8 à partir ya 18h na mai ya njili kota bato bazalaki te mama moko asokolaka ye ntango asilisi kosokola ye biloko nyonso alataka apwaki yango eke na mai na savon basokolaki eke na mai eleka nango mikolo après avoir koleka mikolo abandi kokopa ete na vie na ye basigne moko bacomplication moko bandi koya na vie na ye oyo azoyebela yango sensi te à cause ya cérémonie basala ye etant to banda délivrance ndeko wana baesprit se manifesta kati na ye baforce des yeux se manifesta kati na ye bien aimé dans le Seigneur ezalaki terrible à cause ya cérémonie basala ye otambolaka mbala mosusu oza na ndako ya libala papa mbala mosusu obala me basala oyo bacerémonie moko oyo se renonsa nango te ezalaki par ignorance à cause ya maladi moko songolo pakala bato mingi baza na Europe bavivaka na babiloko oyo euta na Kinshasa pa bandeko na bango euta na baprovince bautela euta na bakatanga euta na babakongo euta na babandundu oyo bandeko na bango batindela bango soit disant lokola bana babelaka tokendaki pa moto moko apesa biloko zwa biloko wana tia yango na biloko olisaka bana no biloko eutaka na bandako ya nganga yango porte Paul abiki bato misusu bazolia ba viande oyo eza sacrifié na baidole oza na biloko na kati ya ndako na yo
mokolo kitaka na RDC, mokolo kitaki na Congo, okendaki pa mutu moko boye a cause ya malade esala bana bakituntu babilo mosongolo pakala bapesi ba traitement awe simba te obite na babisu zwa liboke o mema so komi yango tiaka yango pa mwana tiaka yango na mutu tiaka na mutu bien aimé dans le Seigneur otia bana no ba print moko sans que yeba otia bana no marque moko sans que yeba voilà la raison pour laquelle le bana ba komi turbulent bana ba komi ba complication ozo ba te makambo e wuti opi or na banzamba ba paya oyo kotisaki na biloko o ba pesaki yo tango tiaki wana bazwaki contrôle ko zabana ba tiaki ba print pour que ba contrôler bango lelo mukili et comme na système moko complet développé mutatie misape sika mo songolo pakala tango aki ko changer sika mo bi s'appeler pourquoi parce que ba print na yetikali bien aimé dans le Seigneur ba print na yetikala quelque part mon kolokenda ka koluka tata moko ya marabu pour que alongola yo zemi oui ba limusa ka yo zemi yo ba longola otuka zemi te mais ba limusa yo zemi ton ba limusa yo zemi ba tika nini na kata vi na yo voilà la raison pour laquelle les lozo lela les lozo mituna ba problème zo na kata libota ba problème zo na kata libala ozo ibate ba ton ba limusa ka ba tika ka oya o batika bango yango ndezo contrôler à chaque fois zo zemi ezo sopanaka à chaque fois zo zemi ezo sopanaka pourquoi parce que kati na yo otika la shika moko boye batia ba print na yo basalisa ko pa moto nini naissance evansi makambo ebele kobotama oyo efandisi makambo ebele bato mingi basala bango baceremonie mpo asima meme bano aza na bango. Or Bible bi mwana za héritage euti pa na Nzambe aza fruit ya bantraille ya moto pe récompense on Nzambe apesi moto. Est-ce que bana yo baza héritage euta pa Nzambe? Est-ce que bana na yo bazali fruit ya bantraille na yo? Est-ce que bana na yo baza récompense on Nzambe apesa yo? Nzambe apesa ka moto jamais loko ya mabe. Oui, le diable ko yekoluka ko détruire vie ya moto, mais ceux qui moto wana za na Nzambe, ceux qui mwana wana mama na yesi a consacrer euta libomo parce que Nzambe azo yebisa Jérémie avant yo bota ma yesi na consacrer ki na libomo mama na yo. Ezana bana oyo tant ozo bota ma déjà le diable a consacré déjà mona bota mina sorcellerie. Pourquoi? Parce que abimi na makila oya bondo ki mbala mususu na osimba aspect makila susu lelo mukie tozana posa délivrance na kati ya vie na biso, tozana posa délivrance na kati ya mabota na biso. Diable yebi bakoki kotanga étoile ya moto ba combattre ye. Yona bisa mutu koloba nini te bazo combattre nga nazana nini ngwa malunga ba combattre nga dia bazo combattre opona lelo te mazo combattre opona lobi no. Pourquoi? Parce que avenir na yo déjà zo ganga étoile na déjà ko annoncer quelque chose. Yesu ba mona ki déjà étoile na ye erreur tant yoki ke Yesu abotami étoile Yesu déjà ganga quelque chose atindi ba ba vérifier tant ba vérifier mi kan ba biwi réellement mon compte mon fois botama erreur da comment qui troublé parce que abanga ki déjà venir abanga ki Yesu a bébé te abanga ki Yesu ya venir ya lobby. Étoile bana na yo, étoile na yo moko ekangaki oh na kozanga ko yeba ba parents na yo ba memaki yo pa muta salisa yo et mutu wana profitaki na ko salisa yo entre guillemets atia apprenti ne pour ka contrôler ka yo obala olongwe siko zalaka olongwa na Afrique ozana England oza soki na mboka mo songolo pakala ozana Europe ozana Asie ozana Océanie ozana Australie mais toujours oza lié na famille na bino bandoto no nyonso ezaka esika bokolela kaka esiko lotaka esiko bima tambulai esiko kenda tambulai ka ba camarade ya kala ba camarade oza na bango na niveau ya mboko zalaka olota bango te bazaka rare na bandoto na kaka ya kala kala wana bokola na bango mantanga mo bokola na ye bibichi mo bokola na ye Jeff mo bokola na ye kaka bango bazonga na bandoto na yo bokabona déjà na makenda mayolo taka bosolo wana bozo solo na makenda bozo sala ba jena makenda mais muto bokabona ekala. Pourquoi? Parce que ozaki héritage ya Nzambe à cause ya mayele mabe ya Satana asaki ke batia yo apprenti to batia yo marque moko oyo elongola ki yo na pensée ya oyo ba parents na yo bande kozela pona yo. Mwana za héritage côté pa na Nzambe aza fruit ya récompense o Nzambe oyo uti na bantra ya moto o récompense Nzambe apesi moto. Mais réellement yoza fruit à récompense. Pourquoi pas passer à boye? Pourquoi pas complication? Délivrance. Okoyiko bime siko zalaki.
okoki ko voyager okoki kokende mboka mo songolo pakala soki oza délivré te bien aimé mabele nyonso okende kopesamela te ate sika na bato balokotaka bamoi ate sika na bato balokotaka vie ate sika na vie ezalaka facile yo ndokolela kaka pourquoi parce que ozovivre makambo oyo batia kati na yo ezokontrole yo ntango batie baprinte kati na yo bazokontrole yo de près ou de loin sans que yo yeba. Voilà la raison pour laquelle dans le livre de Job chapitre je crois bien 14 la Bible dit ceci en réalité dans l'homme c'est l'esprit tant batie esprit mo kati na eko contrôler na ba place oyo kanisaki te bato mingi batombe victime. Bien-aimé dans le Seigneur, na bandi ko beta susu sete na bato oyo nyonso. Okendaka pa ya nganga. Okendaka pa ya moto moko songolo pakala. Basala ko cérémonie moko. Bakata ko banzolo ko tondo benga bakamoto tondo kola pona bitumba. Bakata ko makila na we sopana wana ekenda ko construire hôtel mobimba. Ekenda ko construire hôtel mobimba sans le savoir. Kombo na we tikala no hôtel ya bato mabe à cause ya makila tseko kotaki. Misu bazoka ba kisi ya basi tant tozokola mona ba ninga mususu akezwa kisi po basi balingaka ye na babato nyonso bazoka ba kisi ya basi baba yuma so oyebi koloba bien ozana ba parole kitoko kati na yo mosa otingama yo mozo mona mwa kibi kama loba pembe kangi atingami yo mokonzi bavota ke pona propaganda osala mana po abimisa na propaganda. Tant on sait la propagande, bien tant on sait que ça moi c'est le bagito qui convainc à on dit mayo. Ce que bah you matin maman qui n'a encore qu'à oswater, n'a encore qu'à olinga moi sur te, n'a qui roluka kiss. Osa innocente, mais comme on a été là na kata sanctuaire moko, bah comment ka combo na yo. Na biki pa moto mo pona moto ndo senga demanda linga yo. Si bo kabwana mbala mususu, mais combo wana etikala lokolo réclama combo wana te, conséquence ezo perturber mabala na yo. Partenaire na yo, ancien partenaire na yo akoko me ma complication na kata vie na yo. À travers combo na yo kaka. O ya kenda ko tika quelque part. Oza censé akosambela. Mukili ezala makambo ebele to mona pe tozo continue ko mona makambo na mukili. Mukili oyo tofandi etondi makambo ebele. Mukili oyo tofandi. Un jour toke na mai Anjil, na rivière Anjil tozo sokola. Na ba camarade tozo sokola. Muninga moko atuti loko mona sia mai asimbi yango ezaki mulangi. Mulangi yango ezaki ya mwa mukie na kati ya mulangi yango ezaki na photo moko na kati ya mulangi yango bakanga lisita na babiloko mo pemeni ya mulangi. Abita mulangi na logoti na mai. Nga na yebisi bango. Wana tozo sokola. Na pe tozo ba connaissance ya délivrance te. Na yebisi bango oyo ko soka kangaki mona bato na kisi lelo tozo kabula bango tozo seka kutu na baninga na bitoko kabula bango lelo soka kangaki mona bato lelo tozo kabula bango. Tozo mulangi na to fongole ngo to beti yango pouf. Ngana bia bakabwani. Bele mbala mususu yo pe bakomaka kombo na yo. Bato mususu eza kisi pa simba te. Mais ba poteke toile na ye bandeko mingi bazana Europe. Bandeko mingi bazana Europe bazo tomber victime ba mususu ya ba artiste ya bamboka na biso. Bakangi, je sais que likambo na oloba bato mingi bakokota ngo tuti te. Eza même ba parents mingi ba pekisa bana bango talaka ba biloko même mususu ya ba artiste na biso congolais. A pekisa. Misusu bakoti basimbi ba biloko na bango pour que tant muta kotala yebo na TV motema komi moto na lingana nga jeune oyo na sepela na arte oyo akomi kotinda ezana bandeko mingi bazana Europe awa ba voix misi to batindili bato ba mbongo oyo batindila kutu na ba famille na bango te azo kabla mutu musu $5,000 andima kota likele mbazui po sombela mwana mobali moko boye po sombela mwana mwasi moko boye mutuka na kini po kaka lekaka o na lingaki kaka ajouaka bien après ko jouer bien oui eza bien to lingaka po ajouaka bien ngapi na ba acteur na ba artiste préféré na nga. Mais bato mususu bakota batia azana ba printe ya satana oyo ko attirer bato baza faible pour que ba ke ko kabela bango ko kabela mungu eza mabete. Mais bato mususu nana kabata $2,000 te aimsu papa ma wa boti
makabango na pete et pas ya film ya théâtre akabango na pete pas ya musicien moko boy akabango na pete pas ya jeune moko ya théâtre akabango na pete pas garçon moko boy ya musique songolo pakala donc ba artiste en général mingi bazo nyokola ba vie ya bato et bato ni batombe victime ba misusu pe à cause ya kombo kandi ba bwakela ke ba kotisi ba travailler ye bato mingi pe bazana ba famille bandeko na bango bakenda na ba kombo na bango na bandako ya banganga pour que nyonso ndo bakaya ndimaka nyonso ndo banoko ndimaka bakomisa banoko na bango bazoba bakomisa bayana bango bazoba nyonso akosenga ye ata siliki mutu oka ayeba gangela bandeko ne bazana poto bazobanga ye pe les autorités nini lelo force wana esengeli sila nguya na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Pourquoi? Parce que nzambe tanga pesaka yo ozalaki héritage na ye, et deuxièmement ozalaki fruit ya bantraille ya ba parents na yo, et troisièmement oza fruit ya récompense on nzamba récompenser pa na ba parents na yo. Mais lelo mutu moko ya a dominer yo pour que o tomber victime ata ba print ne kat na bomo na yo, ata marque moko ata lobino likambo okosala le lokote. Batu mingi ba travailler bango nazo sambela pona yo. Njongo nyonso batia kombo na yo. Esika nyonso bamema kombo na yo o partenaire mo ya kabokabwa na ye akomo osalisa baje na telefone ata bengi yo azo trouble ndako na yo loya lelo esika koma kombo na yo esika kende ko bombisa kombo na yo lelo ezopanzana na kombo na Yesu Kristo Nazareth zamba makoki nyonso atelema alongisa yo bien aimé dans le Seigneur oza na droite basaka la vie na yo. Pourquoi? Parce que oza fille Abraham oza fils Abraham et seigneur na yo o vivre la liberté à Yesu Kristo Nazareth car la Bible dit ceci alléluia c'est pour la liberté que Christ nous a franchi nazo déclarer zamba lola akangola yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, ils attendent au Kangolama. Ce qui l'est qui moko, à Kenan anda kwanganga, à pesa comment on peut travailler au ben ça y rapidement. Ce qui n'de komoko, à kota bikota kota, pour asarani la bino, ata utini mutu kateki yango, aliembo nga kosi oke, ba melaki mbongo yo pondimi na bopete nyonso, ondimi yango pourquoi parce que ba travailler ba mema komo no musozo tomber victime ya komo na ba meme sika moko, nazo déclarer so inda mama etinga makambo eza na pamba te, et c'est que eza na mutu moko fois bika lobo kwa nzamba travailler makambo na oloba, bika na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na pamboli vino na kombo na Yesu Kristo Nazareth, zambe ya makoki nyonso, zambe o avandi bisika beleki likolo, zambe o azamu kontamili nyonso nana kenda na étoile na yo nana hypothèque vie na yo lelo azokuta na moto asala yo Yesu Kristo Nazareth nzamba makoki nyonso atelemi pona kolongisa yo nzamba lola pambola yo makila o esopanaka eza na bisika oyo basalela yango Mark elembo nini batia yo ndeko papa ndeko mama elembo nini batia yo tala ba printe tikala muta kendaka panganga eshia kenda bosa na ye mais bilembo na tikala ton ba watala ba printe na ye oyibe mukilenge keni bandeko boza na Europe boyibe ningi makindeza ko évoluer na ba quête ba ko boma mutu na mbeli soki ba déposer mbeli ton ba osala ba quête ba oyana bakoya bakosimba na gant pour que ba vérifier ce qui ba print ni etikali na likola mbeli et à partir ya mbeli bakozwa identité ya mutu abomaki mutu. Pourquoi? Parce que ba print na etikali tant otambulaka na mabele totika ba trace ba print etikalaka eza mena ba téléphone sous code de verrouillage na ezali so temu sapi na yo système ba print au moins fongoli téléphone. Cela veut dire téléphone wana ezo reconnaître musapi ya mutu moko kaka. Tango pe mutu akendaki kokota ndako moko songolo pakala pona koluka loko okende koluka. Yebaka ngo po tika ba print na yo kuna. Il faut se repentir bien aimé yozo talanga zo la nangai. Oyebi ndenge oyelaka Europe. Oyebi ndenge se retrouver na ndako libala na lelo zali. Oyebi o sala pona mwana mbala bato oyebi pona sala o sala pona mwana mwasa bato mukolo mbongo me yo muto koma ko commander ye bato ba ka sa bolingo na bino mutesa la bongo OK oyebi o sala pona ye repens-toi bien aimé dans le Seigneur repens-toi parce que soko se repentir que nzamba ko frapper pas ko bimso na poisa otika ba prenta mutu
o bible bi muta kabla te o nzamba sangisi bien aimé bato nyonso basanga na mokili nzambe te asangisa bango bato nyonso nzamba asangisa te kola semer désordre na bacouple na bokabwana. Je sais que makambo na oloba esepelisa bato nyonso te mais à cause évangile tokosepelisaka bato nyonso te liloba nzambe esengeli te yamaka na solo. Beaucoup de gens aujourd'hui bayote liloba nzambe falifie évangile mpona koganye bambongo toza wana mpona koganye bambongo te esengo ndenge ezali un jour nakota bokonzi ya likolo mais lokola nazoluka nano ekokami mase un jour oyo ekopesa mina lokola matabisi baconséquence ya koluka kwami dese na kozwa matabisi oyo eza liloba nzambe ekofungolanga baporte tôt ou tard nazobanga lelo te naza wana pe te mpona koluka mbongo mpona koteya mpona koluka mbongo mais nzambe oyo nasambelaka aza capable akopambolanga parce que bible ebi c'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit et non fait souffrir donc chacun eza te tolekaka mpona kotengamisa peuple de Dieu mpona koloba makambo ekosepelisa matoi ya bato bayebi so makambo oyo esepelisa yo balaka oyo bane bapesi lo bane bakombo mais ese réalité te pourquoi parce que oza na likambo oyo ezosenga oluka délivrance baprinte aussi longtemps longo te na kati ya vie na yo bien aimé dans le Seigneur okotikala komona nkembo nzambe te okotikala komona clair te na makambo ezosala nzambe alola atindinga mpona yebisa yo ete na naissance no bamosusu makambo elekaka na nzela akoke kosalisa yo oyo basalisaka oyo kibeka basalisaka oyo tongina bakendaka bakangaka ligordo babetaka ye na nzoto na balatisaka yo batia yo singa au gloire à Seigneur merci Jésus-Christ de Nazareth. Nasimba aspect oyo lisusu bato mingi lelo baza bawumbu baza baesclave sans le savoir. Pourquoi? Parce que bango balukango masera na oyebisa yo so oza na mayaka na loketo no kata moka nde na oloba boye so oboyi problème te nazoyebisa ndeko moko so oza na mayaka na loketo kata yango soit disant balati yango mpona kokabola loketo ya mwana toboyi te yo si deja okola esi okomela mayaka na loketo ebelebele mosala na ngoni namona bamakambo oyo bambala mingi na baservice ya délivrance bozosambela mpona moto esprit ezoboya kobima demo teti po abima mais nzambe arevela bi je cite le nom de Maman Karine aza moko ya bato travaillant na bon samaritain na Maman Karine vérifie de quoi ça na singa loketo tango atabe mayaka tango akatika boy e facilité or mayaka na ndizo ka contrôle na ye baso tekela bino biloko mususu oyo yebi te esprit ni batekeli yango na bana nzambe okomona mwana nzambe chaîne na lokolo chaîne ezoko identifier ni na lokolo na yo kasi zo lekisa kezo muumbu eza moyen bande ko reconnaître l'esclave na tango kala kotia bango ba piercing kotia bango ba chaîne na lokolo kotia bango na ba chaîne na makolo yo mwana nzambe pe osambelaka mais olati ozu chaîne na lokolo tie comment ba pointe ba toujours tikala mais so ba pointe tikala bon nzela ba tatouage muso eza visible boye muso eza invisible et si kana osuka lelo na continuer valider koya parce que TV za ngonga bato mususu ba chaîne ba lati na makolo ba yebite tatouage obetisa omitika nzoto obenga yango pe ba partie intime na ngai libele ozo benga partie intime na yo mwana moko asimbaka yango abeta yo tatouage ozo benga ngo partie intime moto azala mobali na yo te azala ni mwana na yo masimba yango yo benga yango partie intime mutolo oya yo ba peksa yo na mutolo ba beta yo tatouage na mutolo amsusu na pas fait sinon ba beto tatouage ba simba pa mwana moko ba so beta yango pe akomi yo zo bengo partie intime mais moto moko asimba yango ba partie intime nanga oza na partie intime moko te bien aimé yo zo landanga parce que ba beto tatouage partout moi on sait plus zapper vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Naza na posa ko yebiso makambo esepesa matoi na yo te mais naza na posa ko yebiso évangile oyo ko changer vie na yo na vie nanga. Tatouage. Batiki yo apprendre oyo sans que yo yeba tatouage ba beta ki ezaki apprendre mbatika yo lobe ko compliquer vie na yo lobe ko compliquer naissance na yo lobe ko compliquer libala na yo. Et Seigneur na yo na ngato sambela bien aimé. Na oke na ko chite. Parce que makamna komaki belé na ko na lobe na ngote. Point o kaka
Il y a Psaume 127 au verset 3. Ils ont payé déjà ma cambe pelé. Un jour, nous sommes là pour nous découvrir. Tant nous sommes là pour nous. Na suis na ipsi talanga na talingai. Na tunie question. Oyebi mutu songolo pakala. Na pesa ki de komba bi na ore. Na tunie oyebi Bodri to Rodrigue. Ebi singa na oyeba Rodrigue. Nabi ok. Aza médecin oui. Nabi c'est bon. Nzamba andi ko pesa nga imaginer. Nabi aza boye bo aza apesi nga bi exactement nzo ba ninga zali nabi ok. Relation ni eleka entre yo na Bodrigue abi aza médecin ande ko linganga mais na linga yete. Mais dimwe mukolo ba opéra kanga yim ta opéra kanga. Peut-être so docteur yim ta opéra kanga. Bila meto bandi prière na ndeko na mwasi. Docteur o opéra kaye yim ta zo bi manakata nzoto na ye. Bato mususu ba koti na ba contact ba tikili bango ba prête pas bato ba opéra bango. Toyoka masolo ba docteur musu avant opérer mutu ye faza na kwiti. Il y a ça la coopération bien sûr ça na se akwiti. Pourquoi? Parce que ba secteur à kota, ba loge à kota ezotine makamba bongo. Ba toming ba tomber pe victime ya ba opération. To ressemble pas na Nzambe. Opération se kota na nzoto na yo. Mbeli nyos ba tio na nzoto. Lelo Nzamba lola longa ba pointe ya Satana. Na on continue maté ya ba pointe vendredi prochain. Parce que tant Nzambe qui to semble pas na Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur. Tento sambele pa na Nzambe. Na opesa ba sujet. So na pesi sujet moko. Nzembo bandi na onko beta. Yozo sambela. Yozo sambele pa na Nzambe. Tant ko pesa sujet nzembo bana na onko beta yo bana ko sambela no pa na Nzambe. Et tant on a pesa so deuxième sujet, ne ko na biso raïs a okita musique, a okita ba cantique. To pesi deuxième sujet, o bandi so ko sambela. Moto na moto ko sambela pona vie na ye. Kanga monsieur Sirozali. Yeli boso banda ko komisa Nzambe o lo belinga na yo. Nzambo atenga na yo komponi na kata mateyo banda ko komisa Nzambe to bone na kombo na Yesu. Yembela yo kola wonzambe na bango. Hallelujah. Isunge mwana Malia wamona basizingi banekurusu wakondwa bati na bako emidi ya mambo mekulutila kakuleni koivovela kwetalambane yoka biname to sambela siko oko sambela siko eloko nyonso elembo nyonso apprenti nyonso batika na vie na yo ona nzela opération so ba beta au tatouage so parmi akamona lobi so ki loko mo etika apprenti na vie na yo to alléluia oko sambela lelo so ki mutu mo mema kombo na yo na ndako ya nganga na ndako ya mutu mo pa simba mutema na pa lemba mutema ko kozwa ba décision te ozo sambela lelo ozo timba mota Nzambe ozo tinda mota Nzambe en esprit na yo na corps na âme na yo pe sika nyonso ba koma kombo na yo pe sika nyonso ba bomba vie na yo sambela na kombo na Yesu Kristo alléluia singa Baku embidi ya mambo mekulu tila kakuleni kuibela kwenda lambange zaluvulu zaiza wati tinavulwaku dalato ya bila wamunati Senge ya vanadamu vanekurusu wakondwa wati na vundwaku darantoni ya bila wamunati Senge ya vanadamu vanekurusu wakondwa wati na vundwa embidi ya mambo mekulutila akuleni kuibavela kwe sana katalo sambo ya sambela ya lambangi za luvulu zai
Bisa komona nzambe Saint Jolai. La permanence, la brèche, l'ecclésia comme la Congo. Alléluia. Bela nzambe bekaya ya losambo sambela makasi ondima ekamwa te ondima elemba te elisa kondima na bonzambe. Alleluya. Aza wana payoka losambo na tu aza wana pakondela akubwaka yo akoyina yo te nzambulu pasi nyonso le feu de l'éternel, le feu de l'Éternel, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. De Goresi qui t'a mis ici, t'a mis ici qui n'a signé ensemble. Tombe la mapoko. Père, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ensemble pour la découverte. Nous avons déclaré aux héritage aux amba péché, posa, alléluia, fouiller à traiter ma botte na yo, posa fouiller récompense aux amba péché par la botte na yo. Ceux qui va hypothéquer que toi na yo, ceux qui va baby ça qui vient na yo, ceux qui va tia qui est les moments, ceux qui va tika qui va prendre qui mauvais ça qui maléfique pour la côté tout vie na yo, na zone déclaré, va prendre maléfique et si la mouya na combo na Yesu qui sur Nazareth, zambalola zo soin na yo, zambalola ponde na yo, na quoi ici force sur ténèbres et si la mouya, tango la main. Isikans ba koma kombo na yo nanda ko nyoso batika kombo na yo pona ko travail yo pona ko tshomte ma moto pona ko linga ko zo torte ko no e pona ba tombi yo hypothèque vie na BBC na démission na kata nda ko na alléluia munga ngane so sala intervention atika prendre na kata vie na yo pour contrôler la vie na yo pour comme so mo sini ya buto pour comme so mo ba na buto na zo détruire yango moto nzambe kitali ko na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth bika loboko na nzambe tango la na kombo na Yesu Kristo Nazareth tout semble et tout lobby amen. Beta Yesu Kristo maboko makasi nzambalola pambo la bino, c'est toujours moi votre humble serviteur les missionnaires kosi nzambalola a komisama oya pesi biso mokona lelo. Bien aimé vendredi to continuer parce qu'il y a koloba exactement ebelé parce que na comment que belé et pendant toujours sambela ba révélation sur ces belé nzamba zozo que ça m'a sonné belé moto ko yokote ya matière de délivrance bien zali moto o nzamba sepela ka permettre ka leka aleka na exercice o ya ko sela ba prière de délivrance to yemo pas leka na carte de délivrance ndako za na facilité côté ya matière o bien tika nzamba lola apambola bino. Bien aimé, numéro affiché, benga to sambela, pe tozo sala tozo ko na opération na biso ya ko bimisa nefis kata moto moko na hôpital. Batebeli ya boza ko se manifester, bande comme ça déjà batindi pe mbongo na bon tinda contribution €1, $1, 1000 fois congolais, 100 000 fois congolais, $100, $10, et ça na montate o nya sunda ba Luxembourg na yo, ndenge yo ko fêter na kimé na ndako na yo. Ya ndako to bimisa pe moto moko ko fêter na kimé na ndako na ye. Nzamba lola kanisa bino, c'est toujours moi votre humble serviteur na pambo ba na nzambe nyoso, bande ko nyoso s'abonner te, bo s'abonner, pe bo partager ba message na biso. Nzamba lola akozanga te ko pambo la bino. Tokotani mbala ya sima tika nzamba lola abati la bino. Ciao.